bana Guinée, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana Mokili Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura, Franck Semaï. Très chers internautes, merci de votre fidélité sur votre site www.africainfo.net. Actualité politique, après des très longues tractations, le leader de Phonis, Joseph Olengankoy, désigné président du CNSA sur ces plateaux. Mesdames et messieurs, nous recevons Mike Mukeba Nkosso, avec qui nous allons échanger par rapport à ces sujets d'actualité. Déjà à qui je dis bonjour, monsieur Mike Mukeba. Bonjour. Monsieur Mike Mukeba, avec des grèves, avec des désignations, je ne sais pas comment la santé et puis... Non, moi je vais bien. Vous allez bien? Oui, je vais bien. Alors, après de très longues tractations, monsieur Joseph Olengankoy est maintenant désigné président du CNSA. Votre point de vue? Bon, je crois que c'est un non-événement. Hein. Ceux qui ont suivi ont compris que... D'abord, il faut faire la part des choses. L'accord de la Saint-Sylvestre n'a jamais été appliqué. Ce qui a été appliqué n'est pas l'accord de la Saint-Sylvestre, mais l'accord du Palais du Peuple, signé sous l'égide de Léon Kengwadon de Doba Minako. Même dans cet accord-là du Palais du Peuple, Kabila a montré qu'il n'est pas disposé à respecter les compromis. Il place Olengankoy au détriment du MLC, à qui il avait promis le même poste, au détriment de l'UNC. Donc, dans ce groupe qui a accepté de signer, il y a rupture aujourd'hui. Les forces les plus représentatives dans ce groupe sont les MLC et l'UNC. Et ces forces-là ont quitté cet accord. Donc, déjà qu'il n'y avait pas de consensus, avec l'absence du rassemblement, que l'UNC et les MLC quittent la barque au jour d'aujourd'hui, je me demande que reste-t-il de ces fameux, entre guillemets, accords du Palais du Peuple. Olengankoy, il a besoin un peu de visibilité politiquement, il n'a jamais existé. Et qu'est-ce qu'il va faire à la tête de cette institution? Qu'est-ce qu'il va faire dans une situation de crise profonde? Je constate que même au sein de leur propre fameux rassemblement à eux, il y a des contestations. Il y en a qui ont donné la voix pour dire qu'ils n'étaient pas d'accord. Nous étions là à chercher un compromis le plus global possible pour aller aux élections. Bon, maintenant, vous avez le rassemblement en dehors, vous avez l'UNC en dehors, vous avez le MLC en dehors. Qu'est-ce qui reste? Je crois que ce qui reste, c'est que le rassemblement prenne ses responsabilités, comme Félix a bien tracé la ligne. C'est clair, nous sommes arrivés à la conclusion qu'il n'est plus possible de parler avec Kabila. Il faut créer un rapport de force pour mettre en place une transition sans Kabila. C'est clair. Une transition sans Kabila. Monsieur Mike Mukeba, n'est-ce pas, Oyo Tolandine de Komoro Tongo à Lobilelo, est-ce que tu communes à théâtre de chez nous? Est-ce que nous allons vers un blocage? Théâtre de chez nous, théâtre de chez nous, et abisoté. Théâtre de chez nous, et Sami Nangamba, Kabila Kuna, Nabatonae, Bangwatwasali, Taleska Batienboka. Théâtre yozoka théâtre de chez nous. Yango théâtre de chez nous bambasali mbula zomi na moko. Nako ba mibu elekate o azora bokonzi ya pamba. Nako ba bokonzi azu ya mapono. Peto ndimaka ngote to bagata ya moibi ya bokonzi wana ya bokonzi ya solote. Mbula zomi na moko. Tale pai mibu zomi na mota esika mboka. Oebite lobby awa batindaki ba listing pour bafuta fonctionnaire ba banque commerciale. Ba banque commerciale bazongisi ba listing wana na direction paye. Babite mbongo wafuta fonction suka sanze yate. Théâtre de chez nous yango et bongo si ça théâtre de chez nous. Que sengeli ko silisa yango. Il faut ici là et ici là. Au théâtre de chez nous yakoya ko mbongo ya mboka ko pomola ko tontsala mabenga ko bomo ya bato loko eloko pamba. Yango ande théâtre de chez nous. Rassemblement c'est théâtre de chez nous. Rassemblement ko bunda pote bo konzo ya kanya ko ya mabesi là. Te batba ebelo koni etumbatine to nango bango bana bokonzi ba ko telemelaka rassemblement
yango bokonzi na bango na bakoluka babate eloko nini babate abe mabenga bango bata en sonité mibu zomi na moko tala esika mboka ekomi théâtre de chez nous yango wana ekosala makuna yango wana nde esengeli tosisa yango théâtre de chez nous yango wana esamaki na pays du peuple tala esika ememi mboka esengeli kosisa yango mbala. Alors, M. Mike Siko Kaka Otsugoloba déjà que même accord Oyo, il y a Ndengo Bengi Yango, il y a parlé du peuple, ils ont respecté, c'est-à-dire il fallait quand même INC et puis MLC, Bazwa par Nabango, mais Bazui par Wanate. Mais du moins, Vital Kamerhe a été quand même nommé comme étant VP ou vice-président, mais a rejeté Yango. Si jamais Vital Kamerhe était à la tête, ça allait marcher. Wanetalinga iten, naebike bacheye vice-président aboyi. Soko azwaki présidence soko alinga kondima to boya wana na ebité na monte ba cheye na vice présidence aboyi na monte MLC ba pesi bango vice président bango pe ba boyi ba bimaki pe di boso te bakata likambo bango bango ta mwe ba ko pesa bango bo contrat ba bimi mais loko moko na ko super na bango UNC na bango MLC to ebisa bango Kabila ana bolingwa Congo te ana o babinga lokota effacer mauvaise soit bango ba habité botika ni biso to kenda bakei lokwa batuta ina nzete bakozonga na banza ikosala tesika toyokana esengai bakende bango moko bango balobaki te omoni bango bayi rassemblement baluki mbilinga mbinga kuna na Senko po babi bakabela bokonza Kabila biso to na posa betozwa ka sensa po na makambo tema bakei Kabila se bango zunguluke na banza sika bazwi maele bakoyeba te na etumba nyonso okosaka talaka likambo bayimbo kezali wapi komitala yo moko te pona ebongo lingozwa yande mawa na banza sika batutani moto na nzete bakozonga sima bakoyeba te Kabila moto akosala na ye likambo te Kabila ebongi kobundisa ye te na nzela tabima alingi kova na mesa bato te toyokana alingi yango te mpe soko boyokani suka eloko wana ya konyata yango ya na ntina moko te esenge be kobundisa ye te kotia libanda yango wana kobundisa ye te kotia ye libanda eza liloba oyo zori koloba mais okobundisa ye kaka na nzela ya maponomi pe balobi ezali kobundisa ye na nzela ya maponomi te po ye alingi maponomi te esengeli kotia ye libanda ebongo kosesa maponomi kotia ye libanda na lolenge nini yo olingi nyonso baloba wana aloba te yo ozeli komona na aloba nyonso ate. Mesdames et messieurs, sur ce plateau, Mike Mukeba Inkoso, bino nyonso déjà bolanda rabiso na Africa Info, boyebi que tozo répondre vraiment na ba attente na bino monsieur Mike aza azo répondre mais monsieur Mike Mukeba kalate awa bouti na nini conclave. Alors, conclave wana yangonde bisika o bino boyokani bozwa ba moyen ya kotia mokonzi mboka libanda to objectif principal ezaka mise en œuvre ya accord à 31 décembre o tilelo ezo continuer kozala mbilinga to boni conclave wana eloko ya liboso esengete bato batia na moto conclave wana etalicité mbuta muntu akei pe asonam apema ya kimia elombe wa kobundela mboka conclave wana etalicité mbuta muntu akei conclave wana etalicité Kabila asombi bato bakei o nyonso abengai bango o rassemblement Kasavubu bato abaite rassemblement isili conclave wana etalicité rassemblement ezali ekambami na elombe o tokopesa makasi akenda liboso Félix Tshisekedi etalicité rassemblement yali rassemblement ya mobimba bao bakendaki eyalokwa mwa tonga ebimaki ekei eloko malonga te rassemblement ya mobimba okinga iso rassemblement yaki mobimba te bato abokonzo balinga ete kotungisa rassemblement po lingomba esengama ete tosangana kuna na nini na Betani toye kosangana na siège ya IDPS po baboyeli biso kokota kuna na Betani po bayebi te rassemblement ya lingomba oya monene oya makasi ya mboka oyo conclave bimisi makambo conclave evite na sanza oyo koya na libandela ya sanza toko banda na journée ville morte le 8 le 9 baimboka bayoka bavana ndako etumba oyo toko benga bango batelema ya pona bolamu na bango
baimboka bayoka le 8 le 9 août moto nyonso avanda na ndako le 8 le 9 août bato bayoka mbela rassemblement abwaki yango wana le 8 le 9 août mosala eyali te bato bavanda na ndako balakisa bokonzi oyo te tolingi su bokonzi oyo te bokonzi oyo ekenda. Mais déjà Kolanda monsieur son excellence Steve Mbikai na tongo o déjà à la salaki moi rassemblement na bande ko ya parti nae pona koloba ete moko te ameka ko telema po ete ko vanda na ndaku eza ko benga nzala na ndaku ko vanda na ndaku eza ko boma misala et d'ailleurs donc a riposta qui par rapport ya proposition wana likambo na ko kamwa na bato wana bato ba bato en Steve Mbikai moto enko tuna ye bafutaka ye misolo na franc congolais to na dollar ye Steve Mbikai tuna ye misolo azaka suka sanza azwaka na franc congolais to na dollar azwaka ngo na to nini bato ya zo sangisa ko ba bango o bako yukaka ye bazo bande bango ako monela bango batuna ye na suka sanza bafutaka ye na to nini na bokonzo yake kovanda banda avandi kuna eloko ni ya malonga o asasali ayaki wana kosala carte biométrique carte biométrique yango eke wapi esuki na nzela te mpona nini kanyaka eleki bato batika konyokola baimboka okosangisa bato 10 bato 12 okosi bango opesi bango mwa koto moko ya franc congolais lokwa bato bana pasi baye yo otalisi bilili wana netando eke bato batika konyokola baimboka bongo mpe baimboka botika bozoba wana banyokolaka bino tango akoloba yako benda nzala wapi mosala ngo bapesi baimboka we mosala na yebisio awa te sika bazongisi ba listing po misolo kofuta ba fonctionner eyate ba banque commerciale zongisi ba listing na bula matera bi otindi misolo te kotinda listing to kofuta bato ndenge nini wana simbika ya kolobela yango te likambo kolobela yango wana te okendo kota makambo so ezanga te likambo kolobela yango wana. Tango tobandaki tumbo na Kabila basi Mbikai bako telenga na ye ngambo na biso azongi kuna tango tobate baimboka batelema tango baimboka batelemaka ye moko Kabila moto aza mampinga azonga ka sima ebongo Steve Mbikai tango tozongi seki Kabila na sima na mokolo 19 janvier 2015 ye Steve Mbikai aki wapi kolanda wana te wana bato bako balingi konetola kobondela Kabila alakisa te nga nakomi na yo nakobundela yo soko so okei na ngambo ya mabe yango na okumisa bango bamipesi mobimba kuna mpo bayebi te baya na esika kobima esu te tika si vasa moi maseki na ye ndenge akosala. Mais à en croire un communicateur de la majorité présidentielle, nul ne peut se faire en dehors des élections. Est-ce que l'activité Oyobino Boko initiée le 8 ou le 9 et comme Mabiso Kolanda Batoana Toko ba communicateur la majorité Bato Bako Lukaka bazwa misolo ya bulamate batia na mabenga Kabila sali bokonzi mibu mitano mapono mesenga mesa mana mibu mitano wana asali yango te ba okasoni okingai mapono mezate yo ko sesa ndenga yo lingi mokolo yo lingi te e mapono me mobeko likunje bi mapono mesenga sama na eleko kani okingai tango sesa yango te obuki mobeko okingai tikam ni masolo wana pamba bato ba otungisa bato pamba baimbuka bako nyoko ma basali mibu epele na bokonzi mboka makambo mboka balobela te oyo bato bako kufa maye ya te nyonso bako ya koloba ngo te yango nde makambo tokoza baya kopesa biso yano bapesi biso yano te okingai bango balingi kako ba makambo tokomi tongo tipo kwa dialogue makambo basolaka bokonzi wape yano nango wape yano nango be bango batongi bandako be bango basoye mituka baimboka kokufa na kokufa communicateur ya majorité moto akanyaka kuna tikanga. Alors monsieur Mike Mokebai tolingaki vraiment toyeba préoccupation nayo par rapport à insécurité qui se vit dans la ville de Kinshasa. Déjà na niveau il y a Inikin Bakangi un certain monsieur Chimanga comme étant présumé auteur et tuerie et Salimaki, mais beaucoup plus tout comme on a
moi crime ezosalema salema na Kinshasa, à qui profitent ces crimes? Kolanda wana te bakangi chimanga toko senga basambisa ye okingai basambisa ye babombi ye poani so bakangi opoza basambisa kaye na flagrance na lombango bakangi Frank Diongo mokolo ya lundi mokolo ya mardi basambisi ye mikomi baye misalo sima ba pesi etumba ke boloko ebongo moto babite ye moto za sima makambo nyonso bako bomwa bato babombeli yeni basambisa na flagrance babombeli yeni lokuta o nyonso ko sema bango bayebitina na yango yoki ngai yebaka yango tango toyebisaka bato te oyo koleka na Kasai yaka mwina sapo eza po sima nango baya koloba mobulu ya na Kasai nzela maponomi kangami yango lelo komite lokuta tika bango wana bayebi oyo bakosala mwana mboka Mike Mukebai olobaka tro makambo ya kopomola mbongo ya mboka makambo ke mboka ezotambola mabe lelo ekoyisi ko ba médecin en grève na ebité malgré ba service minimum eza créé pona komeka muke kolandela ba soins mais tokomi wapi ndenge bandeko misusu balobaka te ndeko na ebisi yo nyonso wana koloba eloko moko malunge ya te yo ko ba médecin ba minganga ebongo balakisi eloko mo lobi kela se kozonga baboti baosa boni mboka ya kokufa otangenga ba minganga me mboka mo beloko ni ya malamu oyo yebi eloko nini ya malamu na mboko eloko nini eloko moko ya te nyonso ya kokufa ekosengela te tobunda bokonzi to tiango na pembeni na moto wa ali kola bokonzi yango kombo na Kabila maponomesa mabayimboka bapona bakonzi ya sika nzela yango wana nzela mosu ezaite bokonzi osoko etikali o pasi otoko mona ya mokeli bandela ya bokonzi o ya boumbu o ya boumbu na koebisa pasi o bayimboka bayokaka o ya ndeli bandela pasi so bayimboka batelemite te boponzi o ezonga sima to fungwa nzela maponomi tokende na kufa soki te kufa ngo pese bandaki kasi koya ya somo koleko toko bika nango sikoyo o ya bokonzi ya bombu bokonzi ya motema likundu ya motema mabe bolingo ata moke na mboka ya te na bayi mboka ya te bokonzi ya esengo na ngai na vai na ndako na ngai na fongo champagne tango nako kuzwa pepo na vandi na first na business mutuka sige bimi eye bana nga batambolaka na poto na banda bokonzi wana musana ngo yango wana bato bayeba yango bokonzi na musa musute sike komite basesa maponomi balingi ko sesa maponomi te po bako banga so bakonzi sika bayeba bako benga ka bango bako tunaka bango bosaka na mboka nini bako sesa maponomi te okingai Tokomi kokende vers la fin, mais moi Namboka Mike Mukebai semaine passée par rapport à ba grand titre et ba journaux oyo ba publié qui semaine passée to monaki monsieur Syndicat de Kolo et son frère Luzolo baza condamné pour 1 an suite à fraude immobilière nazo ebate ekozonga mwana mboka syndicat pe ya pona kinzela ya Twitter pour à répondre majorité à lobby Monsieur Kabila, votre justice vous perdra. Ogolobanini d'abord par rapport à la situation. Wana eloko asikiate ya be bango bokonzo soko teme bango to bundisa bango bakomo luka. Boni te batia ona pasi. Yo mo ate katumbi aliawa makambo bandaka na nini? Oh te mercenaire sukapi. E sukapi telelo. Wapi mercenaire? E longwe mercenaire oh te likambo ndako na likambo ndako wana Katumbi mokangemi muyambo mokangemi ka po alikamanda ko wana katebe alobinda ko langa katebe ya batuna ya motuna ata motuna mokote okingai lobby okakite ba bimisika mosuna motu ya Katumbi oh te nationalité tikawana nyoso wane ko sila betango bokonje ko masuka bango ba bongo bakola muka babamboli likambo to babamboli ngai okingai ya ndenge na bango to ebi yango oki
Mwana mboka balobi lelo oyo bapandisango biso bapandisango tozo sala lisusu musala ndenge elongo banite bon tokoki koyeba te lelo na tongo o kaka okozala en face na habité soki esale mabongo ya Papa Molière. Alors situation wana toyebi yango makambo ezolekana onatra Papa Molière asomba kinda kuna meye elobeli nae alobi baimboka ebele soit ba étranger kutu basomba kuna bokipa bango te bozilika kaye asomba po lelo bokoma ko s'encharner na ye. Est-ce que okokai koloba nini avant d'ailleurs ozala en face na ye mabe ya mabe ye azobongisa mabe na ye po bato nsu asaki mabe ya liboso okoka po bato basaki kambo bolobaki te ngai pe na sali te mabe ya mabe ye pasa esi biso lokwa balobi oyo ye lokwa ya habite bapaya mosu batongaki sika toyebi te mabango esuki na ye te ya bato ebele bakonzi oyo na tao basaki yango wana soki yaki na bokonzi ya solo baki bato ya kokangami kasi sokoya bokonzi ya kokufa yango bakotika bango bakotambolaka bato baande na ndingisa ya kotambola nde bakotia bango na boloko mabe eya mabe eya te po bato mosu bazwaki nde yo obiki te likambo asali eya mabe ekosuka be na mabe oki ngai. Alors Mike Mukeba Nkoso, dernier message pour Natikao Muke Ozo Talarangunga, dernier message par rapport à la diaspora congolaise, même na baso oyo bapesa amato ina bango pona kolanda bisona. Beko pesa bango longonia ndenge batema babundaka. Ndenge bango bandaka etumba otie ko pesa biso makasi na kati ya mboka. Pesa ndeko nangai joli muchipule muchips mbote. Na makanisio aza nango pona kotambwisa bilenge na mboka na zelaka wana Suisse te ya va na Paris poto saila maele wana bayi diaspora bayo kambela bango pe kuna batambwisa yango lokole matie pa na bango bazwango esu bazongisa ngo mabota awa te mokola le 8 na le 9 bato va na ndako le 8 na le 9 août bato nyonso bava na ndako journée ville morte. Merci. Il s'appelle Mike Mukeba Nkoso, il était de notre sur ce plateau. Mesdames et messieurs, c'est par ici que nous mettons un point final dans cette mission. Merci pour votre fidélité. Restez branchés sur Africa Info. Merci à Maël Sadiki qui était derrière la caméra, président Rigen à la présentation, sans oublier Franck Dissouka, Yajanine Kiazola. Merci pour votre fidélité et au revoir. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Stemai, Kiandankala, Twende. X-Bass, Mara